Bandico, bambolingo, na banzete, bino moko bo uti kolanda ndenge nini. Papa Roger ya uti koloba, bandeko ifomo yeba ya ngwite. Likambo ya mwana oyo na kombo ya Sandra Mpongo. Ezali defi mobimba oyo nzambe atye liboso na biso. Poite, tala biso mongo bakongole tozali kolela kozi ya ba mama. Tozali kolela tango nyonso toa ba mama na esembwebwe mesiko yo. Mama kongolezo pe azali koya. C'est une femme orpheline de père et de mère. Azali na epe kaka moto ya pasi. Oye azali koluka mwa. Likuta na ye pwete alesa bana na ye. Aboyi kokende ko beta beta bandaku. Ya bato pwete lobi lobi. Baba na koloba ete etala lekaki awa tala sala ki boye me na mosala na ye na mwa moto ki mayelo nzamba pesie alandi lokolo oyo ndenge mama na ye azalaki kosala tala lelo ye wana azwi chance na mwa de me soki nzamba lingi ya kokoma awa na poto pe ya kosala ba concert na ye alors tozali koyebisa na bino ba congolais tomeka kotala likambo oyo malamu. Pointe soki do tali mwana oyo na kati na ba kriteri ya bato oyo ba boyeli makambo ya miziki. Mwana oyo azali na kati na makambo wana te. Pointe soki pe molobi ete ha miziki ezali te boye Kongo ezali na matanga. Soki do tali malamo, ye pe azali kanga mama kongolese oyo azali na kati na pasi. Alors soki mino mopimeli ye ba konser ezali neti. Botye kanga lisusu na kati na pasi, pasi likolo ya pasi. Alors ba Congolais bomeka kotala likambo oyo malamu ya mama Congolaise oyo na kombo ya Sandra Mpongo po ete lisolo na ye toyoki yango kanga ndenge na bato bazali kolobaloba, ndenge bato mosusu bazali koloba ete ya kobeta te banini yango ete. Etanke ngai mama Congolaise. Na ebi saki na papa Roger na lobi ete no. To mekana nou kosala nyoso. To solo la na papa botamba po ete. To sale la. To pase mesaj ya mama oyo mama Sandra Mpongo. Po ete. Ko ebi sa na ba Kongole. To kotuna na ba Kongole. Eske. Soki to kangeli. Mama oyo. Bizibeli. Eske to sungi ba mama ya Kongo pe ezali neti pe to kangeli kaka ba mama oyo pe tolelaka ntango nyonso ba mama ya este ya bazali viole ezali to kangeli bango pe porte oyo kutu ezali neti devoir monene bandeko mpo na biso po ete soki totali malamu makambo elekaka na este tozalaka na tante ya kosala mwa quelque chose po ete mokili emona. Mais tango mosusu na nzela ya mama oyo ndenge toko yambele geste toko sala kokende oyo akokende akoki komema pe message mobimba mpo na ba mama oyo bazali viole kuna na Congo mpo na biso ba diaspora congolaise ekozala malamu tofungolela mama Sandra Mpongo maboko mpo ete après avoir kosi sa tourne na ye kopesa ye mpe message koloba ete tala biso ba diaspora congolaise tolingi boye surtout mpo na ba mama congolaise kuna banini oyo bazali viole na ese lokola azali mwasi lokola azali mama nandimi teke mama oyo mokolo akozonga Congo akozanga ta loyembo ya pamba kosala te mpe na mbanzi ete akomema mpe message ya bafemme viole oyo bazali na ese. Bandeko babolingo na banzi ete oyo tokokaki koloba mpo na mama Sandra Mpongo yango wana bandeko bino moko bosi boyoki tolanse message ndenge ya kokomela biso awa bandeko babolingo tokanisa malamu mpo ete ezali na matomo makambo mosusu oyo te okoki kobimisela yango bapake me ba makambo mosusu yo moko soki otali olobi a lelo soki ezalaki nga moto nazalaki na place ya mwana oyo bandeko mama oyo Sandra Mpongo azali orpheline de père et de mère
Nabanziete. Ba première moi tant au maman na ya uti koti ka mokili. Je suis si et moi na moi suis en souffrant qui mingi. Moralement et physiquement. Talaga koti ka bato bato mi bale ba tiki yo na mokili. Ya nzambe. Mais lelo oyo bandeko. Ata ba lobi ete biso ba diaspora congolaise to komi na mitema ya mabanga. Likamboyo, to kanisa yango malamu, to meka ko salata quelque chose po na honneur ya mama na ye. Pongo love, na oyo ati salape na kati ya mboka na biso. Na banzi ete bandeko babolingo, oto zala kina yango yango na po na ko pase message ya Mama Sandra Pongo, oyo akoya sima ya mikolo, awa na poto pointe asala ba tourne na ye, pe na banzi ete message oyo, eleki malamo, pe na banzi ete bato mosusu bako sala nyoso, po ete ba entre ya contact na ye, surtout ba journaliste, po na koyeba ndenge nini ya koluka ko encadre situation ya tourne na ye, po ete eleka malamo, pe koluka pe, ko solo la na ba responsable ya oyo bazali ko loba ete ba concert e kozala te ba meka ko tala kana ye malamu po ete kana ye ezali exceptionnel ezali kamoko vraiment tokoki ko loba ete to tala nanu ndenge topesaki ba critère ndenge bino bopesaki ba critère ya bato oyo bakoki kobeta te bolobi po ete bayimbelanga bakonzi bolobi po ete babinisanga basi mitangala bolobi ete po bazoyimbela ba ba femme violente kuna na est mais soki noteli malamu mama oyo abandi carrière na ekaka lobi lobi na kati na ba makambu wana en tout cas to moni ye penza azali na kati te alors bon kanisa malamu to boya ye abet est-ce que to boya ye abeta ana poto alors bon tala kaka akombeta lobi azui mwa likuta amemeli mwa bana na ye asombeli bango mwa bilamba mwa miliki azali pe une jeune femme congolaise oyo azali kosala carrière na ye ndenge mama na ye asalaki na banzi ete bandeko babolingo message oyo biso tokoki kolekisa yango wana mpo na mama Sandra Pongo epi tosengi na bino bacongolais pe bacongolaise bokanisa malamu po ete ntango tozali kodefendre droit ya bamama oyo pe akoya azali mama congolaise pe sengi na bino ete oyo ezali temps ya réflexion mpo na moto na moto akanisana oyo etali mama Sandra Pongo pe na banzi ete mama oyo akozala na mikakatano te ntango akokomela biso awa tofungolela ye maboko vraiment mpo ete azali mama congolaise mpo na kolakisa pe lokumu yango ya bamama oyo biso tozali kodefendre ntango nyonso bandeko bambolingo bozala kaka bisika bozali na banzi ete na nsima ya bangonga nde tokopesa bino basango oyo tobombeli bino ya Radio Zoumel 1000 merci bandeko bambolingo na banzi ete tokolanda emisio na biso oyo tosilaki kolekisa yango po ete boyeba basango nini oyo bino bobande kozela na banzi ete moto na moto asili kotire leso na ye na oyo esili kolobama na esika oyo yango ete tosengi na bino ete boboto ezala na bino na bafami esika bozwani na banzi ete mbala ya nsima biso boto ya Zoumel 1000 tokozanga te mpona kopesa bino misusu basango oyo esengeli mpona bino tosuki wana mpona lelo merci mingi www.zoumel1000.com ezali wana mpona bino na banzi ete bokozala bisi te nsima ya bangonga nde boyebi nini oyo tobomeli bino merci.